voiceofcongo.net news en real time. Bande ko balandi toza ko pesa bino mbote na kombo na Yesu. To pesa bino mbote na kombo na Yesu pona nini? Po biso to ndimela e lokola mokonzi pe mobiki sina biso. Oyo ya pesa ka biso bomoi, soki toza ko vivre ko ezali pona ye. Alors, to ko presenter bino invité na biso. Oyo bo lubaki to lukaye. Oyo bo welelaki bo fonaki to zoye alors to zuye. Tozo pesa bino nanu mbote ya liboso na batu ya voiceofcongo.net. Kuna toke komona papa na biso Pichu Kalala. Ye na benga ka ye liso ya ngombe. Soki aza ko tala yo na kamera, atala ka lokola ngombe po ngombe akima kambangu te, me atala ka mona ka musika soki mbule zali na bere ya ye azali awa, akotambola me malembe akombe. Na bino bandeko balandi bovanda kitoko na bakiti na bino, kala mingi te, bozo mona invite na bino, oyo bolobaki to zoye. Sikoyo biso to koloba mingi te. Ye moko akoya, alors ako se presente lokola bino bolingaki. Alors papa, karibu. Alors bandeko balandi bino moko bomoni lokola bolobaki o kende kozwela biso kabongo mbaya ya bebe, kende kozwela biso mwana suka ya kabongo mbaya tango papa na ya kufaka ayebana kate awa. Sikoyo nde ayebani tokobeta lisolongo na kati awa, tokomeka kotuna ye lokola bolobaki o abandaki miziki na age nini, abandaki wapi, abandaki ndenge nini, pona nini ayembaka lokola kabongo mbaya, azali mwana ya kabongo mbaya to te? Alors nyonso wana lokola ye moko azali awa akokende kopesa bino biyano. Papa wetwa maluka dinisha jisanga omoni ndenge nini na Afrique du Sud atmosphère? Non, mboka eza bien na sepe na mboka, donc température eza normal, makambo nyonso elera bien na ngolo ya Nzambe. Kolo ku mama, papa lobi ya sepeli na mboka. Est-ce que yebike mboka na biso mibali na mibali babala na? Donc. Na bia ngota ngolobi ya. Mboka na biso zelengi me mai eza mabe. Il faut cha Mungu na mai po mboka ebika. Papa na koleksu tango te parce que bandeko ba luki yo mingi, ba fone mingi. Alors, tu uti pena sentir yo to ye awa lobi to zela ki yo na studio ya papa Dani Bamoyo. Alors, et pensa ki ba contreta. Journée elle est qui n'a pas bien. Na komi sinzambe oya batela ka bana bitike oya fungolaka oya kangaka abateli biso bana tombo tina ya lelo tozongi sika Dieu merci pour na maso sali biso. Ah, tozongi si lokumu na maso nzambe azali ko sale la biso. Est-ce que papa okoko se présenter kombo na yo ozali nani, obuti na famille nini? Comme ça, tout bande la wana. Merci beaucoup. Comment on a un bien ami comme ya frère Alain Kabango. Frère Alain Kabango, Nazan de Oya Beta, Nzembo ya Nzambi Moumania. Mais bien Nzembo na Beta mi partout. Partout, bah au Beta Nzembo na Belgique, Paris, Amérique, partout. Nzembo na Beta mi. Tout le monde a Djobo, tout le bâti. On a un biso grâce, on a un peu biso, grâce, on a un peu de frère Alain Kabango. Ah, encore un maman. Je suis un peu de grâce, je frère Alain Kabango. Je suis un peu de grâce, je suis un peu de biso je suis un peu de grâce, je suis un peu de grâce, je suis un peu de mais aza grand na musala donki mikolo nzamba si ya yokelie ma wabazwi kombo na yeba cheme na mesa Yesu avandi wana nzamba bengi ba ange na ba cherubin balobino totindela nanu peti oyo lipamboli donc mikolo yo ngana zo benga ye peti na nzoto me yaya na musala pongolu na nzambe mikolo yo nanu ezali kolona ye ndeko bandeko baza omituna mingi bazoloba frère Alain Kabango azalaka mwana ya papa kabongo mbaya oyo atika biso ou bien azalaka koko ou bien koko lolo parce que koyemba na ye accent na ye nyonso ye azo sala et puis papa kabongo mbaya azalaka na charme moko ya lukaka yango te donc yango mtu sala ki kabongo mbaya wana alors soko zo yemba mo charme moko zo bima eza kozala lokola o kabongo mbaya lize yango
alors bande ko balinga bayeba o uta na famille nini bayeba lokola tozuyo. Merci beaucoup nga nazamo na kabo mbate do na bumwa na ngana lela papa wana ninge muto lela ka fufu so ki ayo kinzala na lele ka bomumba ya tanga bando beta do papa akufa na tikala bomona etende mabewana ayiko na sanga mikolota ya foto na linga ka bomumba ya na motema na nganyo stango mba nze mona bando beta mazoba nga na lingi kaka na beta ne tikaba bomumba ya c'est pourquoi moni banze mona nganyo surtout na zo beta kaka bomumba ya oh nkolo ku mama bande ko boyoki donc biso to bandako kanisa ke ka biso mututo za ko lela papa ka bomonzo ka batu ebele. Loko la biso nzamba sala biso mwa grâce tango akufaka na Kinshasa biso tozalaka na este tozwa vio tokenda na Kinshasa tiko muna place makambo salimaki nde kwa lobi papa ka bomumba ya azalaki oyo bamokili bazo benga idol na ye do abanda ko sepela ke na yemba loko la papa siko yo bande ko bakoko yeba papa aleka bango auti na famille azamwa na yanani aza yaya pe leki ya banani. Merci beaucoup. Nga do na muluba na botami na famille ya Nestor Chimanga mama nanga komo na babe na ye bandu kode na mwana liboso et pas na biso wasi mananga za ali kina ngamo kwa mashara ninga ça va ali wana na koleka to pesi nanu mam kode betwa bu mam ndibimpa. Ok. Bande ko boyoki. Donc azalaka leki ya batute. Azande yaya ya batute. Donc nega za wana za na mukumba. Alors nzamba pambola ka batuna raison. Donc za mwana liboso. Na mama liboso pa na biso. Donc nengo za wana soki balingi baba lisaye bakoko senga yo pe avelo. Merci beaucoup. Nenge za makam na nyoso na mbona nga na mbo kwa nzambi. Nkolo aku mama. Alors bande ko na sepeli mingi parce que nde ko azolinga ko mi pesa lokumu te. Depuis que tu as été naïe, tu as été naïe et pas ya Big JJ, Oyo Azali, manager et producteur naïe, ya Eloko ya Sika, ou tu as été naïe solo parce que, bino botunaki, moi na kabo mbaya zanani, ndeko, asali Eloko moko na Zambi, soki na ndako na yoza na Eloko wanate, donc, oza mosambelite. Papa a beti Eloko moko, balobi, ale kabango chante kabo mbaya. Papa. Est-ce que tu peux mettre les solos dans les locaux? Parce que les solos sont sur Internet, les solos sont en Chine, dans les collègues, nous avons Jeannot Lombaye, Big JJ Promotion, na Zambi, Azali, na Chine, mais à Bengi, il y a trois jours à l'objet, Salama Kasi, Oluka Frère Kabangu, pour ça, il y a une émission pour un album. Papa Alain, Kabangu chante, Kabongo Mbaya. Qu'est-ce que ça veut dire? Alain Kabangu chante, Kabongo Mbaya. Et nous le baké le cola ba monique na zoyé mba textuellement père pour la bien raya za père maître ti le na bien raya maître pour na tikala te ko mona muto zo sala ba nzembo let papa wana. Sur place quoi improviser sur place kandenga wana beti ka boima do ekoti na ndaku ekoti na famille do kimia ekoti amen na yiba tebele ba ba nzemba pa ya père na yiba ba yo kaka ba to seri wana ba papa seri wana ba ka banzembo wana ba no no to bungisa mutu no na zo sambela nzambe mingi nzamba sunga ngai lokola na landi lokolo na ye na makila ya Yesu amen na landi yango na mokilite na landi yango na makila na Yesu amen. Yesu asala biso ke to na bango c'est pourquoi ba bien ba lobi ke na beta Alain chante ka bomumbaya. Na beti album wana eza na six titres na kati na beti kaka style ya kabomumbaya na do na modele ya biso mikolo do bino ba bise boyebi na modele ya biso mikolo quand même na beti kaka bomumbaya na bige album wana c'est style déjà et tikal ka to sa la clip na Zambi do na na fait des styles ko ngonga awa na ke Zambi na sisi makama clip do le era lo banini les big DJ Pumo, hein, mutamute mon nene, hein, mutamute mon kete, hein, mutumo wazana mbongo na ye, do, aligi batu balanda ye, amen, do, o wazana mutu, les big DJ Pumo, mutamute mon nene, do, afongoli mutema, pour produire Alain Kabam,
pour dans un groupe nanga à la mission nanga groupe nanga et bingami na combo ya le groupe des jeunes Wenger Alain Kabamba bandeko combo munene le groupe de vainqueurs donc qui attention qu'on soit on s'est préparé qu'on bundi sabango yeba que basa déjà ba vainqueur donc bitumba na yo donc on les gala les simples alors biso bana na nzambe to bundi sa na katé metobi que satana azala ka moyini na biso mais balonga ye déjà mukile katana malgré ça qu'on tremble peu qu'on bouge to banga yangote si ko papa on peut sa biso moi ba titre kaka ya aleka bango chante ka bonga moi ba titre wana moi ba kombo na merci beaucoup nabi ke na beti chambula Meti chambula wa mumishonywe chambula katua ya muzambi chambula wa mumishonye nganyi mwine yeye bati bile ba imbinze mbwana na ina beti mubanji mulusa ha anu jitabuja jitabuja mulunda mulelele una yakachi ya mema kulu kwa zambi wa moyo ha bati bile ba imbinze mbwana Do, nebeti, ne undi la mwadi wanyi, bisoji bipweke la munda, kudiwe wa maweja wa chama, mufukine mulombo diwani, chipepe la chivu ndeyei, kachipe diwache la wa misumba, wa mudulu jabanjano, jilalo munya kajiluka sense, yei papa, jilalo munya kajiluka sense, yei papa. Bandeko, nakati enani, poso kitozo yoka papa oyu Olinga olingate ozala mondi mitomo pagano okokende na les simple siko yo frère nini etinda ki yo obule kozungi sa papa wana na circulation siko yo na ndenge yo lobi siko ke oyembi kabongomba ya me na biloko ya mikolo oyo do na kumbela oyo na epeteli oyo ya mikolo oyo kabongomba omunite ko boma bato elo ke sali ke na beta père Donc, tellement aligné ma casse. Je suis comme un ma casse. Donc, je suis un aligné. Ma bonne est en train de me dire que je suis un producteur, un mout. Je suis un penza. Donc, je suis un témoin de l'eau au mot pour vivre disparaître. Donc, je suis un éthique à la caca. Je suis un peu bandeko. Je suis un peu bayoka na matoi na molimo ba comprendre ma kambu. Na ndenge mususu nde kwa lobi boy aluka ka mtu oyo akoki kozua ye donc kozua mtu ozui mtu po a remplacer na place ya kabongo mbaya pona kata emission balobi ezali emission balobi banani bazoloba bazoloba pona nini balobeli wapi mpe bazoloba pona nini alors soki nde kwa lobi aza besoin na mtu po azua ye qu'est-ce qu'il faut Boyoki na molimo nkolo akumama kala mingi te tozali kozongere pa na bino mais bozwa na nzembo moko ya papa Alain Kabangu bo sepela na yango bongo tozonga kana na plateau wa lisusu bomo na batu minene o bakangi joburu na bilili donc kala mingi te tozongela bino nzamba pambola bino Voice of Congo.net news on real time Keno na joburu za na batu mususu baza makasi me babata maka balingaka komona na tepe kwa paraître te. Alors biso to kenaka kokuno la batu o balingaka komona na te to ya ko lakisa bino bango. Alors invité na ngai ya mibale oyo na ko présenter na émission oyo azali bonga na lingana tanga na lingako tanga bakombo te po il faut ye moko se présenter nga na yebi bino boye biete. Alors nazobenga invité na ngai Lokola azopusana na plateau na biso ya debout debout pour l'atmosphère et Afrique du Sud. Bonsoir papa. Bonsoir. Ah. Papa ngana yaki awa na lobi na luka kaka adresse na kutana na yo. Balobi me papa ndibu azo sala makambo minene. Soki totali staff ya ACK ba image ba recordings ya makambo nyonso ezo sala. Et ça, la marakati, ça la raye. Mais, azalaka, ermoko, lokola, sango, mokonzi, lokola, alingaka, kobi, mate, azozonga, kakasima. Alors, balobaki, toya, okuta, nanabino. Alors, eloko, aliboso, wana, kotuna. Pona, nini, kimia, boye, me, makambo, minene, kimia. Eza, forsa, me, ou bien, zani. Te, moi, na makambo, nyonso, biso, do landa, exemple, ya, mokonzi, nabiso, Yesu Christ.
Amen. Alubaga na ete, me makambo zo sala. Toza bongo, to lubaga na bisote, me makambo tozo sala, yangonde eloba. Amen. Bande ko balandi. Papa lobi ki toko loko la pasteur lisusu. Alobi azo landa grand prêtre na bango Yesu Masiya mwana na Nzambe. Azo ya na kalme, me soke tche loboko, makambo salemi. Avozwa lipa moko me 5000 personnes balie yango. Donc, alobi boye, vomye misala na ye, eloba, me ye aloba mingite. Bon, mouni teke za exemple à suivre. Bon, papa, na moi, seconde mi balé. Ozo ye bisanini na bato, basala ka makambo mike, me bazo loba mingi. Basali muke, balobi mingi. Yo lobi na bango nini, lokola moto na Nzambe. Te wana, moutunyo soto azan na ndengi na zo sale la makambo. En tout cas, on a na yebi. L'humilité précède la gloire. Ce qui est bien, c'est que nous avons la gloire. Nous avons dit que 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 nous l'humilité précède la gloire. Maloba wana ewuti na Bible. Wana ezali ndakisa ya bato bazali kosambela Nzambe. Parce que Bible lobi, soyez mes imitateurs, lokola Paul alobaki, comme je le suis. Ye azali imitateur ya nani ya Christ. Papa, motuna na lingana tuna yo. Mais toyoka kike, il fallait moi concert moko salema awa na Afrique du Sud oyo binobo organizaki. Alors biso tozo zela yango. Batutu oyo bazalaka nzinga nzinga awa bazoze la concert wana ezalaki papa ndibu ye mutu azalaki producteur ya concert wana likamamweza na nivoni boye question na weza kitoko me amen question weza malamu kasi tozana omoni biso za ba congolais mboka na biso ezana ba realite mususu pe ba réalité ona ezo landa na bamboka msoso biso to vande moni to lingi boka na biso ebonga par rapport ya makambo mboka na biso nde to préférer kike to zelana na muke pona makambo a concert oyo nde ko ya kia wa ezande ko Alain il fallait beta concert na zo ti kaina no akende ko répondre na invitation mo ba bengi si na Zambie a kozonga plutôt qu'organiser concert wana na ndenga malamu na bande ko nso bazale a to ko vanda to ko solo la lokola bande ko pe concert wana eleka malamu bande ko nyoso a Johannesburg ba osepela nango kuto Afrique du Sud mo mbapo to sala awa na Johannesburg to ke na Durban to ke pe so na Cape Town ah nkolo ku mama bande ko bozolanda donc mboka ezala likama mutu nyoso a bundela ka mboka na ndenge na ye pasteur a ko bunda ndenge nini na mabolongo na se intercesseur akobunda ndenge nini na akobunda na prière alors mutu na mutu azobunda na ndenge na ye papa siko na lingina tuna boye studio kombo ezalaka nini soki bato baza besoin na yo parce que ozakaka mutu oyo koko filmer makambo sale makana asekate lokola aleka bango wautaki kuna na Congo aye awa oko sala ba image na ye lokola ndeko Mike Flo ayaki pe awa soka za besoin ke o produire o sala pe ba image na ye na batu oyo nanu bakomi awate soki baza besoin na yo bako zo ayo ndenge ni OK maison ezali Gigi production me pona sikoyo tozo sala nano aseka présente po maison ezana ngo makamtu ezali matériel ezali ba studio ezali makamtu ezali mais tolingi nzambe mingi kombo nzambe eke nan liboso kompo église na biso tozo promouvoir pe église na biso e kende liboso nyoso tozo sala eza ACK présente ACK Johannesburg ACK Afrique du Sud o ekambami na pasteur Vincent Chitamba wana zali papa nanga na PCP mbote na tango o donc pona siko sozo lukangai numéro nanga yango 078 300 7840 So on a besoin de Solananga 078 300 7840. Merci beaucoup. Bandeko balandi na sepeli makasi ndeko ayebisi bino alingi kobimisa kombo na yete me alingi kombo na Yesu kende liboso alors bozwa numero na ye bino batu boza besoin na ba clip.
Batou Boza besoin de ma clip, Batou Boza besoin à produire bino poza grand producteur. Alingana yeko lobate mais biso tozo loba. Soki nzamba sali mutu, a commissaire munene photo, commissaire pe munene bande ko toloba ko lobeza masumu te. Alors numéro a pesi, to commissaire nzambe latina na yango. Alors toza ko pesa bino nanu adoration ya bana ya ASK group oyé akambaka comme président. Alors bako sali la bino adoration muke, alors tozonga lisusu na plateau nzamba pambola. VoiceOfCongo.net, news in real time. Mubanji mulusa mwewe yepoa wakafuka jiba ngondo Fuka mai manena mitoto bikenga nzambi Jose bibile jano butu mbiweba Utuweze la mtu anu mchukondi chenda nzambi Uju samba mtu anu mchukondi chenda We mubikila mtu nzambi Utumusila mwijilato Bostu bayaka la ubikila Utubatuisha kundekeli Mubela manye banzambi mosa uva momo Bela manyi bajijila alona uva momo Banji mwana mikunane bibanda banda Bio swebye bibile janu butu mbiweba Yeah. Papa iwanye Mkukola kwanyi ngakakola mujikenga Tatu kufokushe njibwana, kabangu kushalangaya Avuba kwa njibalunga u, kufibisa mina moyo Mwanu mwahambiji, mwanu haupanjika Kabangu mvuto chitetela, mvuntele ni minyanga Bulalu kwani, mvunda laponusela Biubisu mamumbaji, tumotu suma kumikolo Bosu banga kinjila, kushie mbubu chanana Ngakinye tatu mkwabo Chaka peta na isha jikisha Kutatu mkwabu kungakaya Kabangu kutonda buloji Njumutonda buloji mema Chimubu manyato Anjumuchanda kabangu Chitumwanju kuyanansha Mwabutu buloji bolowela u Chitumubu manyato Kabangu ngenda njakwila Ngenda samiche menjo Buchimusha jikato Menja sama mundemu Bana buchu buribubisa laba Kimbi patabu amalojito Songa yosi di mwijilai Kimi patabu akulojito Banga tatuenda mkula moi Bakwa mbanyenga bilamba Banga mbapanga mbapu wakulala Kaba inzibu wakusomba Papa wanyumema Nyaka tutekena Ni papa iwanyi Mutamba tatu mundeji Hey papa iwanyo Papa unyingimbe umutamba tatu anyu mkwabo Papa unyingimbe umutamba maseba njimema Papa kumbweja mchowe Kundwa chika bilamba Kungela parfe wansongo Nyawanteke mchimenga Mchimenga chingayika vangu Ngasanga nyika yumbibeya Mchimenga chingayika vangu Nyigile nyikabalu mishonyo Mchimenga chingayika vangu Nyigile nyikabamba chunza Anu papa apa iwanye Yesu wakuna nzaleta Yesu ye mkuto chanza Yesu ye mkuto chanza Ni uji mwana wansia Kula shamoi wa munda Ni uji mwana wansia Nyanji nguwa mila walo Ewa papa yu njigimba Mutamba tatu mundejo Ewa papa yu njigimba Natuendo wabana wansia Papa yu njigimbe Mbigiriba ya baka shibaka mba Papa yu anye Yewu numvungu bena galenda kabangu mvunji mubujimi kabangu mvungu sangajo kabuyi papa yewu chenu manya mwabungu to lenu nyumwika la muchimenga kabangu bangimba panyi lenu nyumwika la muchimenga kabangu bantela panyi jinge lanzambi kalumbanji wabimpa vingenzela Zambiru mwakweze ni akuesha bantu kumbe lukweba Kuitilize bantu wababu Ubena muji mubeba to Kukengeshi mwana wansi ya ubalu nzambi mumumanya
Kwenye shimwana wanshi ya uvalu nzambi mumu shajika Kadima alaba wenda mamu, uwe kwenye mumu nyato Kadima alaba wenda ye, uwe kwenye mumu nyato Mwana iba papa ye unyiso manyi mputu wakamba Mwana iba papa ye unyiso manyi kabunji walesa Mwana iba papa ye unyinyigileni muyuda chanyi Papa iwanyi Bagaba china mwapungela moyi bantu bakangi macha bakaba mwana banyema nyimubambile bipane Yesu muto kuchanyi nyimubambile bipane Yesu muto kuchanyi shambu ibonera chenda Yesu muto kucheba Joseph ngolela wani Yesu muto kucheto Yesu anyi muto kuchanyi mema Révérend pasteur Isaac Ngolela, apôtre Alexis Mbikaï, ni maman Claudine Mukoba, Tukwata Zambio. Sarkozy, papi Kabango, na maman Zandile, papa Deba, maman Kanji, Tosimba Kakayes Masia. Kenevo Mukendi, les chandeliers de Misavi, Betel Ndanda. Révérend pasteur John Kapeta, mami. J'ai tout le monde en zambie, moi, au coin de la nasse. Où est-ce que tu gombes le roi son banan bileng? Kadima la babou, moi, banakoué, non, moujadi kato. Bishop Samuela Moma Kwa Tanzania umbanje shwa bantu Kalumbanye ye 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 Kalumbanye yo yo iwe yo yo iwe Kalumbanye ye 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 Alors papa to zongi na plateau na biso na question bato bazako tuna. Balobi pona nini ndeko ayembaka makambu ya vie sociale kaka. Ye ase basé kaka na vie sociale. Ezali nini olinga ka kozala politicien un jour comme président ou bien comme bourgmestre ou bien comme gouverneur ya Kabiyaka mo. Merci beaucoup pour les questions. Il y a bien la grande mini. Il y a aussi pas posé une question. Lokola, il y a papa Kabombaya pour parce que Azadi ou la grande mini, Koyemba na ya lima yemba kaka badi social. Au moins, dans ma kamanzambe, nous avons pas quoi ça la ka apesa kamoutou ou le prophète. Aux évangélistes, aux docteurs. Donc, j'ai au moins appris une chose moyenne. Quand moi, notre embagara, la bande qui m'a oublié, ils sont différents. Donc, l'année dernière, quand j'ai emba, l'embagara m'indiqua par vie sociale. Ma gambo, c'est la bande à quoi battre. Donc, l'année dernière, pour nous, on a bâti l'olaté. Donc, j'aimerais bien, moi, dans ma tête, on a bien joué le poteau, la bâtite, non, mais c'est. Donc, oui, ils sont montrés. Aux autres, qui est l'obi, aux autres, matalon. Si vous avez un mot, vous avez un mot. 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 Vous avez un Non, fou les amis. On demande à Bigue. On demande à Kosson Bagolubanza, ni Mana Washia Kumbelo. Kaita Tenda Toshili, Kaima Wenda Tokyo Mawan, qui utilise Mwana, Mouaina Mouimouéba.
Itilize mwana u Mwana wa munda mwewa Kanige suwa dike na jenda Na salu tatu lenda Ade musomba kumbelu kweba Zambia ni mumbane Zambia uli wambane Sugi ya kumutu kwenda Na salu magalo enda mwakumbu Adi zambi chimu manya jumba wanyi Somba nende mpa mwabana Mwe shamae Chiesa cha bide pea peka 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 Nata batubilu kwa wali ya Nazo kata yo mwamuke Parce que les camarades ont trouvé dans le mois c'était bon. Mikoloyo, au moment où tu arratakachetite, naba prière, naba makambinyo sur l'église à Zaraka, mais soko yé na nako sergent major, soko zali mama sergente. Donc makamuna zambi na côté zambi cuisine na yé na no endimé na zambi té. Makamuna zambi na église mais poche na yé na no endimé na zambi. Mon thème est de vivre le corps de mon bagage. Si on a une question, on a une église. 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 On a Je ne sais pas si je suis un homme qui a été dit. Ah, papa, je suis un homme qui a été dit. Je ne sais pas si je suis un homme qui a été dit. Je ne sais pas si je suis un homme qui a été dit. Je ne sais pas si je suis un homme qui a été dit. Je ne sais pas si je suis un homme qui a été dit. Je ne sais pas na nguzambi mungu kwenze leni akwenze na akwesha bantu kumbelo kwesha mwaye mufami na mungu kutete bantu monsu umole bantu monsu mbende kujimube bato nzambi weji ni wakwesha mtu mwe kilisi mtu waika lala kwe mtu kala lala kwe bau walue mwena mjimu bana ba mkene mamu wako kachena mwuri bazo ujube kengesha mamu wako mufwa mamu wako kaina jini mufwa tobo mwi hata na jini mwi hata anyi mufu Pini wa shabiki ya shabani, oruki aduwa ukengesha, kuna mani uruke ngesho tu, uruwa kaja, usukuna boto, kuna mani ujula baka lo usukuna. Ujula treni wavi. Urumulo mulo lo muheya. Na muji moja ni yomi kala wapakaji, halo kuku museli. Kuli minister. Kuli minister. Yiba duka wamu na muji lo hamu shinda wamu na mwa. Ogomo na yeka kana zela, mushindo zate obeti kwa. Ogomo kumu pita. Ogomi kumu pita. Alors, la production au Yozo Kenekosala, Yazami, la production ya Tanzanie, après mi balewana, projet des ananou nini potozunga, na lilo bana biso toza koso. Merci beaucoup. Naibi ke awa, na ki pour la production ya le président moutou ya motema mou nene. De na benga yena chilou, moutou wa mou yumou leya. Bon, nous sommes là, bien, bon, là, nous sommes sous les yeux du moment à peine. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un président Jean-Claude Djibou, Gilles Djibou, Vincent Chitamba. Si vous avez Vincent Chitamba, il faut pas dire ça. Le bas mène à bien. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vincent Chitamba, le bas mène à bien. Pasteur évangéliste Vincent Chitamba, le bas mène à bien. Amen. Vous avez compris que vous avez un peu Nous avons 20 divisions de l'Union. Nous avons travaillé pour que l'Église soit 21 jours. Nous avons témoigné. Nous avons témoigné. Nous avons été à l'occasion de la Paris pour passer à Vincent. Nous avons tout le monde qui est allé à Lusaka Banzambi. Lusaka pour le Big JJ. Nous avons dirigé le monde pour que l'Église soit pour que l'Église soit à Dar es Salaam. Pour la convention de Dar es Salaam. Révérend pasteur John Capita, révérend pasteur Bishop Moma, nous avons dit que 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 nous avons d
après dans la moti à Batangina France, mon Paris, quoi c'est qu'à France, ma tuli kino koku, du monde de France, man, mon doumitan, n'y est kala, mon doumitan n'y est kala, à un ami la PK, ouais, nous, bon, c'est la gaba, je vais imaginer, non, on est plus au mot, ben, qui m'y kéo, bon, mais ça, on se dit, ben, 5 mois, la zone, il y a ma robe, Zambi, voilà, ma tabouto. Amen. Mande konzamba konzwa butu nikaka lokola lobi wala tozomi toke kopesa papa moyengo Barthélemy ebulu elonga ya nzambe malamu fe pa church topesi mbote olobaki peti nanga mwana nanga wana mwana ya bwala kende kozwa ye peti na yo yeyo papa topesi mbote tobosa nite mama landu selunga Marie Jeanne topesi mbote siko papa programme kozosa na mpe surchargé. Parce que Djobour, Bazoze la yo, nan aussi si na Djobour te, na Zambie, Bawele li yo. Nan aussi si na Zambie te, Tanzanie, Soki Dar es Salaam, Bazoze la yo pe, Batu ya France, Balobi, Bakoti ka la sima te. Alors, au calcul en denge ni, Zambie, Tanzanie, Paris, et puis Djobour, Bazana, Osa la yo, pour la concert, Oyo, tout le monde a yebi, pe Bazoze la yo, na maïla misu. Olobi ni. Na yebi ke, na dana papo kam nanga, ou na salaka, Je suis là. Mm-hmm. Et aussi ce contrat avec Didier, là le Wazambi, Zambi, Tanzania, Dar es Salaam, France. Mm-hmm. Donc, le Biba n'a pas de boue. Maintenant, nous avons dit qu'il n'a pas de boue. Et quand on a ces cas, tant on a qu'il n'a pas de boue, ben ça, tu t'as pas de boue. Bon. Biou, ma ole, là, allez, on y invite. Là, on a y invité. Bon, la question, mon Dieu, là, on y invite à Zambé, madame, mon Dieu. Balobi petit ango azo zala lisusu boga
azokata manefu koleka grand frère na ye balobi bakangaki yo na zambi oyebisa bandeko balandi yebisa bango pourkua otikalaki mpe ezalaki ndenge nini orejoindre bango awa donc, bando yo soki ebimi bosombi yango te etali yo po eza kabongo mbaya pe na balongoli na cimetière bazongisi ye pena na mokili me na rythme ya kabongo mbaya te ya kitare moko na mokwasa donc ezali na rythme ya sikoyo donc ale kabango chante kabongo mbaya bazopesa eloko moke oyo kataka ntunga wana po ozala na posa ya kosomba mo basidi wana avant ndeko solista ya awa ekotekama wapi basidi wana nayebi ke awa yo deja oza ndenge ozala na oza pichukalala olobi komo na liso ngombe pichukalala aza naloba jili biuma naloba jili njibu do bato na ngwa na lobi oyo nde bango baosalaki ale chante kabongo mbaya bisika nyonso ebombami kabongo mbaya kokota bandeko balandi boyoki donc soko oza besoin na aleka bango chante kabongo mbaya ozwi mama biuma ndibu mopanzi ya president numero na ye lokola president apesaki numero na ye donc bozala pre soki kaka ma bozwa eloko wana po eza elengi moko biso toyokaki yango na studio etali bino alors papa soliste apusana na nkoto oyo tomona ye parce batazambi bazomanke ye balobi ye abetaka na koyemba papa bino boke kolamusa kabongo mbaya bozwi lisusu na esprit ya kabongo mbaya ya kobeta na koyemba bolati eza ni komoni teke bozwi ye nyonso merci beaucoup te eza ndenge tolingaka ye nini parceke asala makambo nzambe bato nyonso to balingi yango ndeke na nzela wana toponi yango mpo atikaki elongo moko ya bien ebongaki ke mondu mobimba emona ngo eyoka ngo parceke ezalaki kope asisaki yango te bo bato ya zambi balobi bazomanke yo fo balingi bozonga kuna lisusu ozopromettre bango nini okende kobetela bango na koyemba lisusu ndenge osalaki oyebisi bako nini tozozonga kala mingi te tozoya na zambi kuna producteur dik dedie nde aza na makambo nyonso ozokosana mamakango mopanzi ya big jj napesi mbote epa mamakango ye azolobaki wana baza bana na ngai nazomanke bango nalingaki bavanda awa ata 6 mois me bino mpe bakontrat kilikili bomoni mpeke bozosala bato mabe awa soki boke président komanda kolela lisusu na mare biuma po si bamesana deja fami ekolo bomoni mpeke bozosala mabe yango wana tosengika mamakango bato nyonso ya zambi tolobi ke oyo eza mosala ya nzambe totikali esika moko mwaye wapi ok bandeko balandi bozolanda eloko basalaki na studio na zambi bible elobi kitoko ke ntango nzambe apambolaka moto mwa bokabwani ezalaka bandeko bozomanke bango bolingi bango mingi me mosala na nzambe ezosenga bakende na bamboka lokola bible elobi bokokende mokili mobimba kote ya liloba na nzambe azoyemba na chiluba akokende koyembela bafrancais nano chiluba alors boyoka mwa eloko ya rapidement batokobenga ndeko na biso ya drumer bazobenga ye balobi aza 1000 bagete te aza 3500 bagete bandeko oyo bana mike me basala makambo ya mikolo alors ndeko pusana awa bato bazomanke bino fort ndeko oza na bitili mabe biso na kongo tosuka na 1000 bagete alors yo okomosala 3500 bagete okomoni mpeke eza mabe olobi nini na bandeko ya zambi
bien dans le pays de Tanzanie. Nous avons un sadique qui est pour tout bébé musique. Si vous avez un peu de temps, est-ce que vous avez 3 000 ou 1 000 pour acheter? Alors, papa, à l'objet de la biseau, moi et l'autre, on a un studio rapidement. Bande mon beau CP là, biseau de zombie, maintenant on a plateau la biseau, toqué mon panzi, pour que vous avez un peu de temps, quand vous avez un chien et un os. Sala fufu na yo ni belazambe po enjuro kota na lola. Nebo.
kombo nani pe opesa mwa bande komote kombo na ngai Johnny Bas Senda la pesi paste Vincent qui t'a mangote mama Fold la pesi président JC la pesi na mama Julie la pesi grand Fernand comme caméraman Pichu mbote sikaza la pesi opé mbote pour ma so sali la poule de l'eau la pesi na mama na ngai mbote Ma Janet Nyemba Kabasela et Sigaza dans Mujimaï. Ah, Mujimaï Waba Lengela. Maman dans Mujimaï, ma zone, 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 ma Maman Paul, Pasteur Magloire, sans oublier Papa JC Ndibou, Maman Julie Biuma, Irène Nanaï, la PCP PK, les caméramans Pichu Kalala, Bote Bene, sans oublier Maman Nanaï, Maman Jeannette Nyemba, Bande on a gagné sur Babibali, Bande on a gagné à Mbassi, sans oublier Maman Jackie, na Kempton Park, na Pessimbote, na ba diminué sur la ACK, na Pambo et Mino, na Pomo na Yesu. Koloku ma bande ko balandi, tu komi na souka, wana to zozonga na bilili, le roi to pesa ki yekombo to baptise ye na lisu ya ngombe. Te remercier, mingi bona kozwa biso na. Alors papa, na pesi yo mwa 10 secondes et demi. O pesa batu bambote, menga na zolinga, o promettre batu bazo zero na Zambi, o promettre batu bazo zero na Tanzanie, ba oyo ya France, ba kozwa yo après, ozo ye bisa bango nini pe o pesa banani mbote. Merci beaucoup. Il faut que je me dise que je suis un peu plus de temps. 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 Je suis Révérend pasteur évangéliste Pesa Chitamba. Maman Paul Chitamba. Nela Maman Jackie. Maman Jackie, papa Georges, dit que famille Mouimpa, nous avons dit bien, mais le bon soumoui, pas la seca de beau, mais le bon soumoui, il y a un grand Christo, j'ai un peu moins bien dans les malades que pasteur Mouyengo. Moyengo et Boulou. Moyengo et Boulou. Donc, il y a là-bas la bête bon sur moi. Koubala ou mon goût du bala. Je suis un peu moi, ingénieur. C'est le Lumpumu. Je suis un peu moi. Donc, il y a là-bas du bon sur le bâton pendant moi. Je suis un peu moi. Chris Kambaya. Chris Kambaya, ou du monton moi, moulin. Voice of Congo.net, news on real time.